Et la famille Célios Scram plus 10, Mr. Poutine, le Duc Yabana Nyoso ya Bandalungwa. Abonnez-vous sur 100 Microbes TV. Bolanda, ba information ya kitoko, Nzambe azala na bino, que Allah vous bénisse. Abonnez-vous massivement, abonnez-vous, abonnez-vous. Ça c'est Willy Boula, Ziggy Marley et les magnifiques Quick. Hein, Mignon Moulaï, le revenant. Abonnez-vous, abonnez-vous sur 100 Microbes TV de Patrick Massidi. Alors abonnez-vous massivement na 100 Microbes TV. Donc chaîne na bino ya sika, chaîne ya bien et pour nous recevoir nouvelle tout. 100 Microbes TV. Ah, abonnez-vous chez 100 Microbes TV, chaîne na bino ya kitoko, elengi mpe mosala, bomesana he. Tokendeki bokila elongo na bamezami, likonga na ngai ekitisa makako mingi, tolotolo na ngai ekwesaka mpakasa epi na zeka e. Anga natikeli bango bakabola basabote ngai ye, licocokolo me bapimi ye elubu ya motambo na ye, bapakola makila na bibundeli na bango po balobaka. Ouais, abonnez-vous, abonnez-vous na Sans Microbe TV. Sans Microbe TV, là vous aurez des news. Mwana moke abetaka mbona mikolo mpe babinaka yango. Sans Microbe na zenga lugetu. Brige paku bazenga lugetu. Tosololi na biso mpe tokangi foto, nakokita sikoyo nga nde moto nakiteli ye, nakiteli ye, nayebisa nga bi yo oza oloba nini, nayebisa yo oza oloba nini, oh yo oza leki na biso, okoki korépondre nga bongo te na miso ya bato. Nga bi nga leki na bino, nga leki na bino te. Soki oyebaki ke nazalaki leki na bino, olingaki obengana nga te lokola olingi obengana mbwa. Yes, olingaki obengana nga te lokola ozobengana mbwa. Oh non, oh non, nga napekisaki ofilme parce que lobi bato bayaki bafilmaki ebele, et puis nga nde motu nazalaki. Nga bi se non, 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 nga bi okoki kozala na raison, mais manière ya kosalela yango depuis oye a miso na biso emona makambo nyonso ozomaniganse, manière ya kosalela yango nde osaleli yango mabe makasi. Naesenga bi ngai nde aza boye, nakoya a te kosenga mbongo una oya kosenga eloko te, me ngai nalingaka respect. Ngai naza manike te, naza ken piana te. Ngai ekobeba awa, yebaki emoni yo ndo boye wamwa mobali. So nalobi tobunda na okosa, me ngai nana bayaya mibali, so oyo osimbi nga bakobeta yo, oyebi no bayaya na nga. Nayebi entre nous, directeur en marketing, contrat nini déjà omeme na Fally Ipupa? Entre nous, album oyo tobima awa, est ce que tomoni ata panneau moko? Non, marketing efo esuka kaka na libota na bino te, na famille na bino te. Bato mosusu baza wana bakoki kosala volontairement. Même bamaniki wana oyo obenganaki wana aza mal nécessaire. Manike oyo obenganaki wana, malgré liboma na ye, malgré nyonso oyo asalaka wana, bamal nécessaire bazalaka na mokili e bazalaka mpe important. Même bakeni piana wana, papa, bato nyonso oyo bayaka kaka mpo balobela Noela Madinga lelo, noyesa bino vérité, lelo Noela Madinga na l'artiste balobanaka te, cause bibino. Marlène Kasanga, po to biso to to tobanda na bato ya internet, eh? Bato ya internet baza baimpoli, baza bato ya mito esalaka bien te. Tobandi kasi na bato ya TV. Noela Madinga na artiste musicien balobanaka te, cause bino. Marlène Kasanga, cause bino. Mais yo mwa mwasi no atambolaka na Virginie Manganga. Charlie Prince azala ko manke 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 Fally Ipupa akitisa matisi ka Noela Madinga oyo basolola te. Moto aya kosilisa Charlie Prince na YouTube awa, apesa ye baverité, afingaka te, aloba nde baverité ke oyo eza haine moko ezalaka te, atalisa ye na français dictionnaire. Charlie Prince abunga lokola molinga na likaya. Et c'est pas bien, et c'est pas bien otiaka bato nyonso mal à l'aise, parce que na makambo mosusu ekomaka wana, yo olobaka te, bino bolobaka te, mpo bino bosilisa na ifasike, bino miklasse botangela eza te mpo bolobelelaka Fally Ipupa bato. Non, botikaka si bato oyo bakosala makambo volontairement. Ba fanatique révolté to ba journaliste révolté. Soki babi babi bana osala yo recensement parce que révolta pour aller surtout ba journaliste révolté. Soki balobi na bango basala recensement parce que révolta pour nini? Cause yo. Je suis mongo. Mosala nini osalaka bito tozalaka komona bamonib mpe ya son âme dimanche nyonso tozalaka bana mike oyoka ke moni journaliste nyonso azotanga moni production atindeli nga message ke oyo asala kobeta boye nabi directeur en marketing, c'est quoi ton travail? Pour moi, je dis, hein, directeur en marketing, ce qu'il fallait, directeur en marketing, top, peut-être pas un engagement, c'est Soulé. Parce que Soulé a eu la fali ba contrat. Directeur en marketing, obeba na ba journaliste presque nyonso, yo lobisa bango te. Marketing yango osala na banani. Marketing yango okosala na banani. En tout cas, j'étais clair avec toi hier. Benga. Non, il y a concert wana lobby vendredi, samedi. Semaine prochaine, non, il y a répétition. Nalakisaki okenga naza bakene te. Nga na banda komanke mutu respect te, mais nga soki olingi omanke nga respect, nakolakisa okenga na mwana papa biso na otikelo nzela te. Nazwaki 12 te, bazwa 12 soki artiste atiki yo. Ah! 12 te, mutu mosusu alingaka ba matu vu. Aosala likambo mpo amisepelisa bato. En fait, asalaki yango na ndenge ke ntango oyokoka ke bon, bokoyeba qui je suis ici. Mais nalakisaki ye mpe qui moi aussi je suis. En tout cas, nasalaki yango kitoko mingi. Yo moko okomprenaki, eh? Okomprenaki ke ah, oyo eyaka oyo ezongi boye. Mpo nga na bakeni te oyo bakita na podium calmement. Ngai lobi répétition ekataki pendant soki 3 minutes. Nalakisaki oke nga nalingaka nanga buzoba te. Po oyo expliquer nga ke oza na 50 ans, so oza na 50 ans obotanga te. Nga papa biso aza na 80 ans. Nga mona na bayaya 60 ans. Po il va kosalelaki 50 ans na yo avant obanda oganga, avant otelemisa nga olakisa nga mosapi. Lokola yo olakisa nga mosapi, yango nga mpe nazongiselaki yo mosapi kaka nde yo osalaki. Non! Non, c'est pas bien. Awa to bando tia bato mal à l'aise te, nazoyebisa bino ba journaliste nyonso ya TV, ya YouTube, oyo nyonso bakoma lelo révolté, ba fanatique révolté, ba journaliste révolté, soko olandi cause eza ye. Po omoni oyo asalaki lobi, soki peut-être artiste musicien amonaki yango te, omoni lobi natombolaki bravo, eh, mpo namona asala bato ebele bongo, eh, baloba, eh, mosusu Fali ayebaka te makambo asalaka, asalaka yango na nsima bato. Lobi mpe ako répétition toka liboso ekatana eno 3 minutes après na suka yango nasaliseli bokakatano. Nasalisaki yango pake nabandi koganga ataka nasali lokola tobundaka likambo yango esila te, mpo nabeki oyo eyinde eyinde tobamba bakiti. Oh, po changer langage akomi oza leki na biso, eh, okomonke nga respecte nga binga na manke orespecte yo nyonso oyebeke na leki na bino. Soko nabi, eh, même soki nalobaki ou soit soki camarade na nga afinga bino esika tozalaki wana, ozosala règlement ya compte personnel na yo, tozala kosala makambo ya mosala, ozosala barèglement personnel. Mpo soki ozali na problème na nga personnel, nzela mokolo omona nga, nga mpe kona tambola na nganda te. Nzela mokolo omona nga ta na nzela, omoni nga wapi otelemi, obandi oyebisanga ke yo mpo nayebi eso camarade na nga afingi bino, yangani na kati, afingi neti yo na mwasi no, yangani na kati. Oui, nayebi bajournaliste ya TV ye na nati lokole balobanaka te. Ye na nani bajournaliste ya TV, ya radio, ya YouTube nyonso baza mabe, kaka yo moto ozalaka malamu. Papa, tika obebisa ya moninga mosala, tika kokomisa ya moninga bayini ebele, po moto mosusu akomona neti nde osala elobi, eh. Soki natomboka ye te mpo liboso na ye nasilikaki na ngai nazonga mpo babesenga nde moto asenga te nini avanda yo oye no makambo no mosusu kokende te mpo moto mosusu akosuka motema abaluki akei aloba nini kuna babeti nga 12 me ngai mona mona eke président Fally Ipupa abeti ye mpe aboya lipeka osa nini mpo ngai namatisaki voi moto mosusu mpe oyo alinga nde komatisa voi tomonaka ah toza na milliard repetition ya bato namatisa na ngai voi te nakende na ngai aokanisa kaka babeti ye 12 yango na yo comprendre ke ba 12 mingi ezala nango ba 12 te eza nango kaka bato ba mauvaise foi alingi amipesa importance Pourquoi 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 kokomisa ya moninga bayini ebele Non, c'est pas bien. Régler ba problème personnel na yo na balabala ko régler yango na milieu musala te. Na milieu musala te. mpo makambo nyonso oyo oyebisa nga lobi ya na rien à voir na présence na ngai na répétition ya Fally Ipupa. Ken yo mani mpe oyebisa ngai eh, nabenganaki manike eh, ngai se ngai naza manike te ngai mekana oyebisa bato babimisa nga ngai na manike te manike mpenza soki ebima ake na kimia ngai natondiselaki yo bato bazingaki biso merci beaucoup grâce la perle oui bamani nécessaire bazalaka bakeni wana na bamanike baza bato bakoki mpe kobunga mais totala sikoyo bolamu na mabe nini eleki ebele bakomba oyo bakeni na bamanike babundi bino bobundi yo obunda yango te ni yo ni l'autre bobunda yango te bio avec ndenge nakangiso okangisanga na motif nini eh, mama ebopesanga pape mouchoir eh. Naotuka. Na ngai nakangisa yo deux fois déjà Fally moto asengelaki yo pardon. Okangisa nga na motif nini? Donc camarade na nga aza mpoto. A manquer bino respect. Yo yo okangisa nga. Comment ya yo ya ya yo ya yo oza nani? Chibola chibola ya nga moko. C'est pas bien. Kati na nga tani. Pourquoi Pourquoi faut yo oza problème na ba journaliste nyonso? Marketing yango yo kosala yango na banani? Marketing wana yo kosala yango na banani? Oza yango kana bato bakozala na se ya na se ya couple na yo? Non. Non. Deja obenga nani opesi ke programme eza boye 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 boye. Deja obenga nani? Azolobela directeur ya marketing oyo abenganaki manike alinga ameka ngo na ngai me ngai natondiselaki ye peuple directeur ya marketing sala mosala sala mosala kobokolukela fali bayini ebele te mpo moto mosusu ako comprendre yango mal amoni ah koma bakosanga boye mpo soki natombolaki voi te fali mpo balinga ayeba makambo eleka te natombolaki kovo mpo nayebi ke osalaka bato bongo to namoni deja omaniganse mpo obandaki komaniganse depuis kala botuna moka na ye se damoka oyo so ameki modele na omankele lelo awa bino nde asalisa bino baje omoni soki mwa mwa mokuse ya 1 mètre yo tata 50 ans na tie yo mosapi omoni esala mpasi so mwa moke amanke mokolo aye mpo ose respectaka te ose respectaka te akoyokana ndenge nini bango bayokanaka na aire ya voyage na aire ya mbongo non non otya na ngai na se ezali kaka mpona koéclaircir mwa bato mosusu ezalaka akomi esika nde tobengaka yango 12 eya na comprendre ke makambo ebele ezalaka ba 12 te makambo ebele mpe baprésident bayeba yango te mposo olobi na tombola evua te eke fali ibu bayokaki te to nazonga ye na kanda ndenge nake kuna basali nga babeti nga 12 etu etu chance natombolaki voi eke fali ibu bayoki mpe areagisaki sur place eloko nasepelaki na ye yango wana areagisaki sur place po moto mosusu mpe bakosala eloko moko boye osiliki obimi okei tobengi yango nga 12 nakendaki kuna basali nga 12 po 12 yango mpe ekipaka susu te toyeba mpe 12 yango te ezala so mpe ndeni tozala mpe na wenge te. Non, lukela Fally Ipupa bafan, kolukela binemi te. Aza na besoin bafan, aza na besoin bajournaliste, aza na besoin binemi te. Soki oza baproblème personnel no na bato, yeba milie nini oyo okoki koregle baproblème personnel na yo. E directeur ya marketing, sala mosala comme il se doit. Kosala mosala kaka mpona libota na yo te. Mpe nayebisaki yo ntango nayebisaka eh, nayebisaki yo ngai nasi na camarade na ngai kofinga o na otinde. Mais soki afingaki yo to alobaki yo, ngo kanisa lokola ngai nabangi yo, yango nabaki mutu te aloba na yo, ngai mona yo regle yo. Poso nabangaki yo te na présence na yo, na téléphone na nga, na connexion na nga na bango te. Mpo bamosusu tomonaka oyo nakende na orchestre oyo basali nga 12 président réagir te, peut-être ezalaka mpo bato bakendaka nango na ccc. Mpo nga mpe soki nabaki nayoka babesenga nde nde bazalaka kokalme nga me ngai navanda yango na motu mpe naboyaki nango oyoka motu nyonso. En tout cas naboyaki mpenza, nagangaki, natombokaki, donc ko nalobaki oyo efalaki naloba. Et papa, tu dois arrêter ça. Ok, l'orchestre ngai. Yo! Oh! Tango Fally abandaka, tango asalaka droit chemin, yo tikala non na quartier latin. Tango moni esimbi ndo ye. Non! Tu dois arrêter. Nayebi te soki présence ya bajournaliste, eyebi soki moto boza sur na bino. En plus bino bosisa na ba licence couple. Bobanga nini? Po bino bosala na bino bêtise te. Mais so bato mosusu bosala na bango, eloko nini edéranger bino? Nga so nabengana motu na kobengana. Omoni ngai bonga seke banguluta ngai ya nguluta. Ngai naza vrai liboma. J'espère que vous comprenez. Kimoni oyo wana napesaki yo 30%. Okoma ata la moitié te. Oui, nasalaki bien parce que atindika Ken Piana na podium. Fally Ipupa amona te. Et togéra yango kaka na se wana. Mura akiti na podium, togéra yango na se. Jour wana abengani Manike elobama na cc. En tout cas, ntango namonaki déjà, ntango ayaki avant même Fally Ipupa ya, ntango namoniki azomanigance, azoyebisa bato nga moko na Mura, tokangi nde oyebisa bato ke bapeti oyo bana akotisi bango a présence na bango esepesanga te. Nayebisaki Mura nga bilelo so ameki. Non, non, moto amanka ye te. Mura kuta oseka biso yoka na vanda moke, onga bi bolanda avant na nga oyo moke te. So natomboki bino nyonso bokoka te. Et puis nayebi bato oyo batalaki lobi live mwa liboso nasalaki, nakataki mbala moko, ezalaki ntango oloba nga na oloba nayebi nakata. Et puis live ya mibale ku oyo bomoni wana nga te na filmaki mpo nazali daa na kanda. Et la famille, c'est Léo Scram plus 10, Mr. Poutine, le Duc, Yabana Nyoso ya Bandalungwa. Abonnez-vous sur 100 Microbes TV. Bolanda, ba information ya kitoko, Nzambe azala na bino, que Allah vous bénisse. Abonnez-vous massivement, abonnez-vous, abonnez-vous. Ça c'est Willy Boula, Ziggy Marley et les magnifiques Quick. Hein, Mignon Moulaï, le revenant. Abonnez-vous, abonnez-vous sur 100 Microbes TV de Patrick Massidi. Alors abonnez-vous massivement na 100 Microbes TV. Donc chaîne na bino ya sika, chaîne ya bien et pour nous recevoir nouvelle tout. 100 Microbes TV. Ah, abonnez-vous chez 100 Microbes TV, chaîne na bino ya kitoko, elengi mpe mosala, bomesana he. Tokendeki bokila elongo na ba mes amis, likonga na ngai ekitisa makako mingi, tolotolo na ngai ekwesaka mpakasa epi na zeka e. Anga natikeli bango bakabola basabote ngai ye. Ntsotokolo no me bapimi ye elubu ya motambo na ye. Bapakola makila na bibundeli na bango po balobaka. Ouais, abonnez-vous, abonnez-vous na 100 Microbes TV. 100 Microbes TV, là vous aurez des news. Eh, mwana moke abetaka mbona mikolo pe babinaka yango. 100 Microbes na zenga lugetu. Brige paku bazenga lugetu.